Koboya mabe nyonso tu naboyaki mabe nyonso na tiki nefsi mobali yo tokangana okangelanga ka lupango balenga te ngano moye tosangana su mpe eza te ti okoluka mbongo adot tovandi mpe bongo mobali mpe accepte tellement azalaki mosali da ya nzambe ofaki ngai na nde namemaka ye nde nabeti na premiere namemaka ye na église donc mission na nga faki namema ye na maboko ya nzambe toye kolongwa mpe wana tokomi kosambela tokomi na komi vra na vie de prière nzambe ye korevele nga bamakambo ebele oyo libota edesidaka nga nazala na vie me nzambe aprouvaki bango au contraire si naye kosala mpe naye kokende na zodi baptême nake na zodi baptême na pasteur na biso wana mpe afaire baptise nga ntango nabimi na zodi baptême nzambe apekisi nga nakende su église wana te nzambe olakisa nga bagéant eza donc ezalaka na baeglise ezalaka ipare baeglise ezalaka na bagéant namona de géant na église wana liboso batelema nzambe akweyisa bango ntango nzambe akweyisi de géant wana ayebisi nga bikuna eza esu adresse no te kotia lisu makolo te ok wana nakangi parenthèse wana nalongwe na église wana komi nanga kovanda na ndako toye kodeménage tokende ndako mosusu paster mobimba boyoka basini soki bozalaka na bapaster abongo boyoka basini paster na église wana na banda osambela soki okeyeli olobi paster naloti ndoto ayebi soki ake bandoki mutu bapesi yo ndoto wana soyebisi paster nazwi problème na nzambe atalisinga ayebi so ya elobaka bandoki andimaka rêve ya mutu te andimaka révélation ya mutu te soki yo mondimi omemeli ye nakangi parenthèse yo mutu ozalaka na église ya bamakambo ya bongo yeba deja oza na adresse ni ntina ye komona toye kosala sikoyo toye kobenga mosala nzambe mosusu aye na ndako abandi kosala baprière na mobali nanga babandi kosala baprière ensemble bango baosala programme na bango ya prière nga nde nzambe aopesa nga siko nzambe siko akomopesa nga barévélation donc ntango nabimi nazodi baptême nakomi siko miso efungwami na ndako yango tobandeki kofutela nakomona tala serpent azotelema nazokweyisa ye mazotelema bana mike babebe bakufa bilonge carnet na mire soma na binzambe nakoka boye te nakomi komona bamakambo na misu boye ebisi nzambe pardon na minute ochange nga modele omonela nzambe akontinue kosalela nga akomi sikoyo soki nalali akomi komonisa nga bavision bioka komona okangika misu ka mokebo omona bavision azolakisa mpe na filima makambo nyonso paster wana bazosambela na mobali na nga na travail babandeki kosala nga nazomona bavision nazomona o mobali na nga fo azala na future aza serviteur ya nzambe monene nazomona bavision ebele nga siko nakomi kosenga ekomi ntango balingi basala dernier jour ya programme na bango nzambe bisinga ifo bopesa semence fo boseme etuni nzambe tosemeni nzambe abiluke eloko ya valeur oyo eza na kati ya ndako na bino parce que tozalaka na mbongo te na epoke wana luke eloko oyo eza ya valeur na kati ya ndako na bino boseme totali biloko nyonso totali na yo otombe na pareil mo tozalaki nango yango moto ezalaki cher koleka babiloko nyonso tozali nango na ndako tozwi appareil wana nayebisi nazwi facture tosombelaka yango nabimisi nayebisi mobali nanga nabi papa nzambe alobi toseme appareil oyo mobali nanga alobi eza bongo esala ya biso ezalaki eloko mona oloba yango te me nzambe nde moto aza témoin esalaka biso vraiment pasi ezalaki eloko oyo même si nde tozalaki na badifficulté na epoke yango ebandeki kopesa joie na ndako mpe ezalaki eloko moko ya valeur soki moto akoti azotala bien matériel moko ya bien ebandeki vraiment koglorifie mpe biso ebandeki kopesa biso honneur orgueil tozwa yango mosali yango ntango bayo oprie donc bango bakende mosali yango mpe paster yango akendaki mpe pa prophète moko boye akepa prophète mo mpona makambo na bango makambo na biso te akendaki mpona prophète wana koconsulter mpona makambo na bango ntango ake prophète wana nzambe abandi olakisa filme na nga nzambe ayebisi alobi bozokende place moko bozoki esambela aza na bana misato moko aza ya mobali awuti obota sika tala famille wana nzambe atindi nga fonda kutana na famille wana ok biso sikoyo falaki toseme
epa mosali wana ayaki mpo nzambe afongolela biso prophète wana mpo prophète wana aya koaccomplir mission moko boye oyo nzambe abandaki korevele biso déjà mais falaki un serviteur un prophète parce que nga naza na ministère ya prophétie et ministère ya délivrance donc fallait un prophète aya koaccomplir likambo wana na kati ya ndako na biso baya mpe wana tolakisi bango mpe fartire eloko tobi bango mpe bato yango tellement mpe première fois muta apesa bango eloko ya motuya ndenge wana bakoka mpe komekozwa eloko yango mpe te bamema yango mpe pa na bango toye na voiture te boye tobi ya pas de problème bozwa quand même une facture comme ça yango topesi nzambe tout justement prophète moko ayebisi biso boye fo aya tobi ya pas de problème prophète ana mokoka prophète ana atiaka likolo neka na ndako na nga kaka boye ayebisanga nga biso toando yeba kaka basala nzambe nyonso avant bando bakandi mobali na ngai ye nde serviteur de Dieu mais moko prophète ana atia makolo na ndako natalanga bi la servante de l'Éternel oza mosali ya nzambe ya munene nzambe osalelo makambo ebele nga mo nazalaki etone na bo donc nga nazala mosala nzambe yango na bandeki kokamona ba yango koma basala nzambe mingi balobaka ko na nzela na nga nde famille ekochange donc nzambe abombaka nzambe abomba destin na ntango makambo nyonso ena ekomi prêtre te nzambe abomba yango na bato mosusu adevoile yango nyonso tu te donc nzambe abombaka nde prophète wana ekodévoile asali mpe acte kako nzambe arevelaka nga arevelaka mpe mobali nanga faki esalama na ndako na biso ayeba asali acte wana mpe asambeli mpona biso mpe na mafuta asambeli mpona nga na mafuta etake servante ya nzambe tobondeli abondeli oza mosali ya nzambe kosi sous-estime te oza mosali ya nzambe monene fosalela nzambe mais abombaka ke naza prophétesse naza na likabo ya boye naza na kote wana nzambe mpe abombelaka ye wana nzambe ndayebi eyaki mpe kokoma bitumba mpe na niveau ya prophète yango mpe nakangi parenthèse wana ekoma mpe liso ye mpe lisuka ya prophète yango ntango tobipesi na église na ye ake lisusu akomi lisusu bitumba lisusu kaka mpo na nga mpo kaka na étoile ndeko bobatela étoile na bino bien-aimé dans le Seigneur batela étoile na yo soki nzambe makambo oyo nzambe alobelaka wana bandoto yango wana nde réalité ya vie na yo konégligaka ndoto te nga na epoke na ndomona kaka nalotaka oke eza barévélation vrai nzambe azolakisanga makambo basali oyo bazalaki pembeni na nga bazoyeba oyo nga nazali me bazoétouffe aétouffe yango donc prophète wana ntango abimisi na ye soki okoyeba na nga nde naza boye nde nzambe moko mosusu na nzambe soki apesi nga swafi ya kotanga bible bandeko tozalaka na comportement ya kotanga bible nakomi komédite bible makasi omona soki nazomedite bible saint esprit ezosaisir nga na motu ntina songe ya linzaka saint esprit nzambe ezosaisir osentir vraiment courant ezozwa na motu donc kaka komédite kaka bible soki oza na habitude ya komédite bible eza na baesprit ebele bando okima yo Bible lobi na biso na livre Josué que la parole de la loi ne s'éloigne pas de ta bouche, médite les jours et nuit. Soki botangi on a Josué 1, bomona on a 4, Josué chapitre 1 bomona, botangi on mobimba, bokuta verset na 4. Donc, ezaka bongo nzamba eko sala ngai pe na longwaka pe église wana na longwe avant nazoni mwa sima moke avant na longwe église wana mokomsu na wuta église wana abimi na butu ba 18h na obosa na jour wana teza ba 19h na komi na Carrefour taxi ekitisi nga na Carrefour na kuta na mwa mbali moko aborde nga lobi yo po ani ozotika ba demo basakana na vie na obo wana tango toza na mwana mbali na nga na ndako pourquoi ozotika ba demo basakana na vie na obo yo na mokili osala lisumu te nga na bi na sala na lisumu tabi moto aza se na sa moyo aza te koloba lisumu aloba bongo te mais soki yo bandi kosambela nzambe makambo nzambe atia na kati na yo ekobima ebima nyonso ovivre bolamu ya nzambe tu es une femme bénie wana yebisi na oza nani kombo na nani yebisi nga kombo na nga eza ange ange na époque on peut na ndo banaliser makambo na yebaka pe te ke na ndo monaka bato pe ya bakomba ba ange ezalaka
nabwakisa ye nazwi taxi na nga mosusu na continue chemin na continue kutusu na taxi te nazwi ka natambola yango ezali deya pembeni na ndako nake nde takangi parenthèse ya prophète wana naye kokota jeune prière moko ya 3 jours jeune prière wana na bandeki kosenga nzambe mosala nga na osenga nzambe mosala me nzambe akomopase nga badelivrance naye komona ntango nazalaka bebe nazalaka mwana moke na lage ya 4 ans babomba vi na nga na ndako moko fatigue nzambe ayatire nga na kati ya ndako wana abimisi ngai abie ngai na robe wana namoni vandi nazalaka mwana moke abie nga donc eza na ebele babomba bavi na bango depuis bomwana abie ngai na chaussure na robe ya kitoko abie nga bomoni na bimisi otanga bimisi nga wana ayo memanga sikoyo na école spirituelle nakangi entre parenthèses wana parce que mbala nsima na oya sikoyo koloba na école spirituelle oyo témoignage na nga mpona lelo tosuka awa par la grâce de Dieu oyo eza 4e partie ya témoignage na nga mpe fin ya témoignage na nga oyo faki naloba yango wana tocontinue naye nzambe amemi nga na école spirituelle après nzambe ayopesa nga 3e jour ya jeune na nga namoni su prophète aye na ndako alobi obande kosala jeune tala nzambe alobeli nga boyeboye mpona yo okende mosala aofongolelo porte ya mosala mais porte ya mosala na nzambe atindeli yo eza mission mpona yo eza mission mpona nzambe mpona gloire ya nzambe alingi alakisa première signe azotambola na yo aosala no makambo minene okende mission wana prophète yango bandani esu kobangisa nga mission wana ndenge okende makambo baprière makasi eza te fokenda baprière mwa likolo kaka baprière moko ya likolo bato wana basala baprière malamu te me nga nayoka prophète wana te nga nazalaki na ekuti ya nzambe oyo nzambe abandaki koloba na nga naboya nanga écoute ya prophète wana me oyo mosala nzambe ndeni koma keloba na ngai esuwa makambo boye bana nzambe nga bato nyonso oyo bazalaka pembeni na nga na epoke wana avant nga nakoma na kati ya bonzambe oyo naza lelo bato oyo bazalaka avant ngai na via bonzambe ntango nga nakoti vraiment na kati ya bonzambe namonake bato wana bandosalela na bango vraiment nzambe te eza na mosala nzambe eza na bainterdit ebele eza na basacrifice ebele me bato wana bando vivre na bango yango te nakangi parenthèse naye kokende mission yango mpe nakangi parenthèse nasalaki mission na pendant 8 mois nzambe ayopesa victoire asauve concubine ya moto yango wana moto yango ye moko akufi na place nga moko na ndako nzambe ayomema nga sikoyo na ministère ya guérison mwana na nga moko abandi malade par la grâce de Dieu tokokontinuaka aye kobanda malade nayaka abomiko mosusu na ndako ntango mokonzi ana akufi nga sikoyo nake matanga na ye telefone esoni mobali na nga abengi ngai natali boye mobali na nga abengi natali ayebisi nga alobi ya mwana aza maladi me na ndako to ameme mpa na mbongo akisi tosomba kisi ndenge wana deja sikoyo ntango deya nzambe adevoile oyo nga nazalaki tokoma deya kosambela mpona bata maladi ya lolenge nyonso tozosambela mpona bongo ezali kuna mama moko azala maladi pendant 13 ans abelaka motema orke spiritualité ezali nango maladi ya motema te donc ezalaka bazwa motema ne bakangango na kati ya plastique tosambela mpona ye tosambela mpona motu nzoto ezobimika mbaswe nzoto ezozikaka dans les vides tosambela to nzamba bando se manifester puissamment je vous dis la vérité puissamment soki kaka nga na mobali na nga toke tosambeli mpona motu fo azwa mbama guérison donc tokotaka deya kosambela mpona baguérison toye mpe na mission wana mpe nazalaki wana nasambela mpe mpona niese ya mokolo ndako wana mpe azalaki na tiber akomaki deya kokrache makila toyebisi na yo moko ozala mpo biso meme yesu bato oyo jésus christ abikisa foi na bango ebandeki kosauve bango nayebisi na bi oza na foi soki tosambeli oyo kobika alobi na obika tosambela mpona ye moto abandaki kokrache makila faki bainterne na hôpital ya bato ya tuberculose nzambe asauva ye lelo oyo naoyebisa bino mwana wana akenda kutu na armée aza en forme
akenda kutu na armée akenda kosala formation militaire basala ye babilan nzoto tu azala lisu na maladi te maladi wana nzambe alongola yango lokumu mpe nkembo ezonga na nzambe. Donc nzambe autilisaka biso na makambo ebele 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 ntango mpe nake mission na ntango nabimi mwana nanga moko nawuta sikoyo ntango mobali nanga komeli nga nazongi na ndako nakuti mwana salonge na matela asalonge na mbetu lokwa ya salonge na matela na senga na matana na mbetu na se reposer mwa moke na sala mpe sieste ntango nga na kanka miso na oka nzambe azobisa nga chasse l'esprit de mort ta fille ne mourra pas nafongoli miso mwana natala mwana miso deja ekei likolo na ye na souleve mwana na bandi ko chasser esprit de mort na bandi ebise ma fille tu ne mourras pas na bandi ko chasser na lamuki mwana zongi tosambeli tosilisi azongi papa na bango mpe ntango aye na pokwa na yebisi na tala papa ta makambo etikali ekolo donc tokome bako vivre vie ya sanctification totale ya repentance totale donc tozovanda na mobali totali tobi bon nde toza na mboka mopaya nga na bando osala te ye mpe azosala ezo emporte ebele te tozalaki na bana misato parce que bible mpe ezo interdire te fiancé azala na fiancé na ye mais soki ka bobanga nzambe donc na époque wana tozali na bafiancé donc tobandeki kolala mutu na coin na ye na bana na biso tozo encadrer bango tozo vivre ezoki mpe temps molai en tout cas par la grâce de Dieu to continuer suite wana mais pour na témoignage nanga oyo falaki na loba ezaki vraiment yango oyo mwana nanga akotaki hôpital wana siko témoignage ya hôpital ekoma siko ya mwana toyaki kovanda nino na ndako tovandi nazoyoka nzambe nazolela ekomaki mokolo moko siko lobi nango ntango démon soki ase manifeste oyebi ye déjà apeso père yango bana nzambe bolongo l'esprit de père apeso père donc mokolo ngo sikoyo nde tosambeli toremarkeka mwana oyo aza na attaque tosambeli mpona mwana tolali le lendemain nakende nanga mpe lisu matanga ya place yango wana na banda osala te natika na bon navanda na ndako navandi mwana nga liboso aki ekole ye totikali na ye yaya na ye pa uti ekole azongi nga nakoti na douche mpo douche ezaka na kati ya ndako nakoti na douche mpona sokola bilamba nayoka boye ye alalaki bien aimé dans le Seigneur eza na ba air na wamema na école spirituelle eza na ba air mwana nzambe solo fo azala na présence ya nzambe ata 10 minutes ata 5 minutes ata 15 minutes ata 30 minutes ka nde molimo mosantu ekamba yo fo kozala na présence ya nzambe mokolo yango 18h pile mokolo bayaka kozwa esprit mwana nanga atelema alamuki na mbeto awute kolala ntango ka alamuki mwana se fondre directement paralysé maloba ekei mwana kei esiko ya kobanga liboso na bando sese loko baje na bia yo mpe tika baje koyo mpe mpo nga nazala vana molimo obanga te kotana nzambe asunganga nazala na molimo obanga te ntango nazalaki na mokili na bandeki kobanga te ntango mosusu nakoti na bonzambe nazwaka siko assurance nga nabimaka te na panike naki ebenga bato ya balabala parce que mission monde ténèbre une fois nga nabima nabengai bato ya balabala mwana na soki nabengai ka bato ya lupango parce que tozali na cour commune lupango monene baporte ebele mais nga d'abord nalingaka bavia bamélange te nabenga bato ya libanda te navandi kaka na mwana nga na chambre natie nanu boye nanomona kwa baje mwana oloba esuti miso ekei amaro bouger kaka na bito omema na hôpital te na bandi kobondela nzambe na babi nzambe nga nauti mission na nzambe yokanga mawa so nasali masumu yango prière oyo efongolaka lola ezala prière ya supplication fo tozalaka na prière ya kosuplie nzambe tolonga mpona lelo bien aimé dans le Seigneur mpona témoignage nanga esukaki wana mpona témoignage ya mwana nde tokolobelaka yango par la grâce de Dieu mpona lelo vraiment témoignage nanga suite efe nango yango oyo à la prochaine par la grâce de Dieu na omemela bino témoignage ya mwana na omemela bino témoignage
ya école normalement bino sikoyo ko expliquer bino makambo ya école spirituelle. Donc Dieu vous bénisse. Tobandaki ne alpha tosuki ne oméga, j'ai ainsi prié. J'ai dit gloire et louange à toi Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Amen.